Fivette ti lelo ozwa soin ya nzoto na été. Ya tchaka toujours babaya noir na nzoto. Moni lo rachu lelo vanda ti pa na bango. Mais manike avant da pa na bango. Na senso mi benga bébé gu. Mais ki gu ango ti lelo zobala ti. Lebite so mi bala ngo baya kaka bayoka ngai. Comment ngai? Bonnet mtukula Fivette. Aucun sénanga na ndeni. Posa na relation te yango ba benga na yo pas faire rigola. Atala peut-être que mutambo orolobela faire rigola nini. Mentalité misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière. Oyeba ke eyena idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sali kukuma ozwa ata interférence na nzela. Maman, bonne santé. soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoi na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu na misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York Misunga. Ta santé c'est ta vie. Alors la clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali ezate Yo bideo, yo na parfois bien. Fivette. Boni boyoko. Merci on est yo. Merci on est à la fin de notre sport et pour moi mwinde pou. Na mon pena ke oza complexé na muto achaka choko. Kwa kari na chaka ni choko. Ayo kisina baluba soni. Banaki, bana ya poto, bana mikili. Yokelanga eloko oyo. Soki olingi ovanda na ba condition ya kitoko. Belengi. Tala esika ya kovanda. Yango yo. Flat Hotel Joli Kabelo CPI. Awa soki oye. Ezali kambote kendoko somba bakiti to nini de. Nyonso ezali. C'est-à-dire que awa okoyaka kanabilamba ya pamba. Okokuta tout ezali. Cuisine, salle de bain, chambre jolie kitoko. Bambetu ya nyekese, salon ya VIP, toilette. Awa kutu kolobate po ata mikate kwei. Okoliango jolie kitoko, microbe ezali distrait. Courant 24 heures sur 24. Minda pelelele. Soki courant kei. Mubangi na groupe électrogène ezali wana. Oko sentir kutu teke. Courant ikendaki. Awa makambo ya okendoko luka mai na bakantine. Ezate. Mai pepele ya nyama. Ezali kobima neti kaka awa nde izini ya régie des eaux ezali po soki mai kaka kei bazali na réservation ya mubange nango awa mbala moko ekomi kobima joli kitoko boko sentir kutu teke mai awa ekangami awa bazali meme na bar na bango oyo bato ya libanda bakotaka te. Flat Hotel Joli Kabelo CPI ezomi na avenue Bula numéro 115 quartier Adoula na commune na Bandalungwa référence Église Mangembo. Na Flat Hotel Joli Kabelo CPI nyonso pepele neti kaka na film. Longo esko ko sala sur internet te tikala ka leke tu te kaka masanga na te kaka malewa na esko to yeba lobi na. Tala ko zolo ba ke mobali noa de virgin yo Karine babimane na Dubai. Tazo le capaz obeta tolo. Biso baluba. Papson Makungi, yo moni ken biana. Aye, yo ndo ya pesa. Nathalie Makope. Alda. Merci Ebeta. Fali un peu. Tumba to la ki amour donc malambo qui me bien. Come on.
bakonzi This is London. This is London City. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pelengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengali koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezakaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzubu, 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta konde ko palola awa, boko sentir betue baou différence yena. Malolo. Oui, frère. Babi Djonga. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djongaske. Soki olingo sala ba réservation, obengi na ba numéro oyo, pe bako servir yo joli kitoko. Chez Djongade, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soit. Merci, nous sommes en direct sur Fimbouna Fimbo News. Bonsoir et bonjour, ça dépend à l'heure que vous nous suivez en ce moment. Merci beaucoup à la fondation. La fondation Gelor Moutele, le parent de veuve, le parent des orphelins, qui me suit en ce moment depuis l'Australie. Un grand merci à toi, Aigle Noir, Gelor Moutele, depuis quelque part, depuis Australie. Merci aussi à monsieur Frégis Micoli, maison Frédor, habilleur de Lix, habilleur Frédor. Je vous dis un grand merci. Et pourquoi pas aussi à Nancy, Nancy Tiamouna, Babi grande sœur propre. Moi, na yolo ya tongo à Paris, so na kenakati aux États-Unis. Na moni JR Kuba Balobi représentant valable, hier dans la Rawana représentant valable, il y a Dolce Cabana, le patron, le boss depuis Atlanta. Ceux qui na yé na kati à New York, na moni coopérant bâti quoi, le métier mystique depuis New York, lumière à New York, tant dans Zonga na kati à Londres, na yona papa nanga Jolili Atal en chérie annonce. Merci beaucoup à cet espace qui nous a confié. Merci beaucoup na salon Bernadette, il y a Mère Nabiso, grâce Kapinga, moi c'est à Pembe, moi ça Pemba Côte Sarangunité. Merci aussi à Poupon Louba qui Ozali Coiffeur, Balbi Batu, tout besoin a besoin pour se faire beau et belle. Boya na salon Bernadette, na Louba et na Avenue Tonde, derrière église, il y a frère Patrice. Merci aussi na Batutu Bolinga Rapegui, Titan, Antonin Farina Dallas, vraiment. Nabi que internet Ezali ko explosé parce que Bolobi ke Pegui Titan Janvier Mangoke, Azamuto pe Azoya na attaque pe baguerre. Parce que Bobi qui affaire mariage grâce Temo et boti ba conflit maramoza et belé. Merci parce que vous êtes présent ko la nabiso, merci pe na bande ko nabiso sur TikTok. Déjà na kosenga na Dominique Mulumba Kankou, mon réalisateur. Je reçois encore parce que après Maniké, je reçois maintenant un Janvier Mangoke, Peggy Titan le parallèle France 24, Baki Sela et le New Time, il y a pas en ligne, Bakonyo comme Bongo, Biso sans Jésus, Mawa plein. Succès nabiso. Isaiah Singaloke Tote, Isaiah Nzambe. À qui je vais dire bonjour, Janvier Mangoke, Janvier Wata, Janvier Mokondi, Janvier Badega. Mbote na yo Janvier. Ouais, Peggy Tita, Mbote na Omoko. Merci na batutu bolingaka Janvier Wata, Janvier Mokondi. Mwana ya ba mama, o batutu balingaka. Sangisa makomba ngwa. Na sangisa ngwa parce qu'on a pelaka mwana ya ba mama. Na batutu go soutenanga surtout na banda mingi na ba mama. Ngama Jackie, place aux anapeso penda Mbote. Moi si au pendake avant d'akana mondeli en Afrique centrale mouvement mutaliki azate de to yebeleza toujours majaki batutu bazona ba bandibu ba marocain ozomona ba mingi ka yebika ba libanais ya Afrique mais yemo ko le seul et l'unique o bala na mondeli po wana ba bandibu so bali algérien pe azan mondibu a mondeli te majaki na peso mbote na pespe mbote la place à kitoko mikolo to vana na mona meke bana poto bazoya bato ya pena ba séjour moi souki nde na mona Laetitia Mangoke chacha yaki awa nde na mona mère des nations Christelle
Lova yepa yaki na salon Bernadette ya place pena ya kitoko moi ndenge za la kande bana poto bolinga bo respirer moi à l'aise so bo yeka na banda luana na veni tonde côté derrière que église a fait il y a frère Patrice so kotika wana tuni mbala momo na bamonsa pour nous ala bien coiffé na ndenge ya valeur talaka janvier wata so ngana na place c'est que penda que oui bana poto bayaka na bo sente mère na Clarisse Moyembi maman présidente koleka maman présidente nyonso au senti pour ngana mwana ba maman tout au bolinga ba maman Brazil bokomba ba maman social ou asala na ba circonstances nyonso na pesi ba maman tout yanga ba Gladys Mbala la fête longue jambe chargée na bo Senderit Bongo Patricia Bongo maman Nina Boka na bike bientôt na Oyambo na Kinshasa janvier penda yo mwana ba maman na bo sanité Basile Lutula na peso mbote na kata state wana penda muto sala pona za singa janvier ko bungisa ko numéro na ngate na bi Basile Lutula na ko bungisa penda numéro na yote pour na bike yo penda na kata state wana muto simbanga ana Kinshasa zate babe arabe en école transfert le plus cher na bana Carignan surtout celle contre tous na obunda na bango Karim kutu makambo okota on dit osengi PCC le fait Jean yango na zoyebiso na bi Karim kutu makambo bandi osengi CC le fait yango pe na zoyebiso osengi CC le fait non senga CC mo te sepeli osenga CC le fait na héros yo titan ngai déjà toujours il va Kalombe ça a explosé yo osenga CC le fait Peki titan nga talaka montre na talaka par rapport à carrière nga talaka montre les rongo monsieur Betty tina oke ba Turquie tina otambola pango ngese beti yana zo biso mutu na mutu na tout na esco tous les janvier tous à calme les élèves tout monde qui grâce témoin balaki mais biso ba janvier bon surtout mutali bossa c'est puis la lokwa ngazate na on a pendant que biso bana ya kari bosse peli parce que guerre oyo bibi tika na sisa maloba bana poto balinga ba yoka janvier calme très à l'aise on va te gagner les koloté tout soit na si net nga personnellement na sepela makasi pe na sepela ki ton grâce témoin binga mona pendant que mala abenga na janvier félicitations na moni que musala on a pesa bino musala on a lakisa bino na moni bina ba fruit na ko mobota lo na moni grâce témoin et ça nous honneur bat bazo binga ngake mwana ona bokolaki na ndako soki na bokolaka malamu te alingaki kobala te mais lelo auti na makolo nanga o ba yeba lelo na kombo ya passeport rouge grâce temo azobala ndina yo kaki pe susu ya yo mais otindelenga déjà ba photo ke o ki soutien ki na otala pendeke bana oyo na sala na pesa makambo lelo mutu na moto azo vivre mo na lelo biso na ba lekechu lelo zo mo na pendeke lekechu comme différent na ba tout internet de Karina Kinda numéro 1 à Kinshasa mais en Afrique té en Europe té donc Karina c'est le monde entier so sentinde to zara awa mwana o Karini o ya fula lelo mais les que tu peux les délivrance té ya on a fait ça ya on a ça to sur no malema les bandi faut to chano mupandi ozo mona lelo asuma kamuso bokene espace les que tu bo mona vivant kitoko akenda ba Turquie o mona meka tambusa ka voiture lelo aza stable pour alandi lokolo ya Karim ozo mona poso koti na palais ya Karim koti na ndako place to ndeko va na Karim mokonzi la baron ti lo na recruter ka mais elle dit que ils en ont retardé auto so déjà ndako musu na Belgique na okena kaka leba mesana ke ngana ramukala na na ndima il faut za na mukala na mutu o azana valeur ke batu mususu ba roi mapapa ozo mona mona ndeke sens na ngote ngale lo mona ndeke ba leader minini ba eba ngati tana ndeka mabeti na grâce à ya Karina ta ko follow media ibanga héritier wata ibanga Weranson na ibanga Fali Poupa ibanga Badolphe Dominguez ba ibanga ba vela so ba Félix Wazikwa ba ibanga omona ke ba star o nyonso lelo tina ba bina Philippe ba ibinga ba Ibraton Piana et apporter là pe ba ranking bien sûr au moins tant comme le star il faut quoi s'attendre na nyonso e koya parce que on mona ka so tambola na maître Faza Mopandi dans le bon sens ngai lelo biso pena na ndema bete to ke nanu ke ba grâce témoin to za jaloute tout ce pe no makasi pour penda ke oui alakisement là ya star to moni ba like chulo pe ba komba star to moni ba Yvette Kalombo lelo msuku ba otanga kombo na e ezaka ba grâce ya mami lelo ba nene ya keloke le ser nanga na sali na pc ba mbote place aza pour ba ba pena ke nene ya kombo ya keloke le ser bana na okala ya ba vie ya par rapport mais na monde ya media na monde pele ya ba makambo ya YouTube muta pesa ngo chance lelo bo mona nene ya lelo pe akomi koloba o sape ba direct ba zolanda nene a pas na kata ya mulongo bata bisonio so les oiseaux de même plumage bisonio tous ensemble bana ya Karine mutarungu na nene ya pe na kati tant na zolo bana otanga ba kombo
donc tout bazala qui lelo tu peux mamba délivrance ninga zolo babunini à part za délivrance nazo ometa no tanga attends Yvette Kamolo Yvette Kalombo déjà zela zu délivrance les lectures zu délivrance na ça no tanga bakombo o batu o bakanga internet na mboka o Congo na Congo ya Karim Mokonzi ozo tango parle d'équipe nationale on voit Karim Mokonzi après biso nyonso to aka na saki moko mais Yvette avec une équipe nationale t'es un janvier camarade ya Karim na leo mo pa ndio dimlo no mona te ba télé réalité msando ya ba bibi kapinga pe bazala te mais c'est na sala ba kombo na mais mo ka ko comprendre que te Karim ndeko nanga ana makambo ala na équipe nationale te mais ande ko pe ko chabiso mo coup de pouce ko bibi ba ebani ko ba musana sala musana kitoko ba Yvette Kalobo baza ba camarade ya Karim Mokonzi la baronne okunga na iba Karim te na ndenga mabete na iba te bazi lutula na kata state aibi makambo na zolo ba hommage aki ibi makambo na zolo ba Karim Mokonzi la baronne KM one love teme ya Karim Mokonzi la baronne garçon Chantini na kati ya Suisse mikolo mo ba séjour kitoko na kata Belgique yo mona j'avais dit qu'on a toutes nos questions zana sisi nanga na toutes nos questions bana ya Karim zela bana ya Karim otangi déjà ba kombo ba Cynthia Radol ba Jaël Chou ba Filora ba vena biso kenda poto nani na yeba tiso bon ye tellement munene na Juvenal ba Juvenal ozomona même ata ba vena biso madame Subuzolo ozomona lokwa banani ba Grastemo nazo yebiso tana otanga ba kombo ba Junior Diazo ba Peggy Titan ba Niamakor ba Bir tangi ba Fivette te ye no te ye za équipe nationale te ye ba benga ye fo benga na kombo na ye ba za ba merci GL Show te yo comme on est merci GL Show dit que na bon merci GL Show par rapport à quoi il faut tout dans nos paramètres au moins il faut tout dans nos paramètres il y a l'équipe nationale pe na zalate il merci GL Show bon ba autant ensemble na ba quartier latin na GL Show donc ba yo vanda ce que GL Show sa vie na pas comme sa vie na tellement souffrance autant la moi si o l'élite titan moi si ba géographie moi si ba géographie ba histoire na nzoto mon ndé ba géographie bon yesa na ba géographie na ba histoire so mona teke mutu yemo so aleki na so na so mutu yemo ko aleki abike bo fina na ka nduta lelo ba kisi ya nduta ezali na ndenge mabete il faut avoir responsabilité ya propreté moni lo na Kinshasa asoza salité yo moko olingi parce que koti na zan ba t-shirt ba $5 ya ba $1 taka ndina lati na ngabo propre na ngabo moi $1 moi pantalon il faut ça ka pour mais Fivette ti lelo ozwa soin nzoto na été ozomona ke mutu na pe sorte na pe se défend on est au vandia yende ngazana au ko la tata jipa beaucoup ces até ata jimina yeso au la tango te ya chaka toujours baba ya noir na nzoto baba so moni ala ti jip ba o moni ye ti na makolo nde baninga bazala makolo ne koto ko mona te siko wana mo sa modèle ni ozo moi si wana na ndia mabete omoni Fivette ata bakabeli ngai ya fili na okosa yo te na ozwa ete malgré ba film wa benga mo ya posa nzoto na ebite ya mibali yango ya yepe kuna pa le bika olinga akoyo lingo te bon na ko linga nga mo sina bote na l'équipe Fivette banda le loti lobi yo mo sina ngala ta baba mo sina to na ko pese ko devoir ka moko omoni nga zane to mona ba fi ba kinana ba piscine na ba plage na mona ka Fivette ala tata maillot de bain pendant que nous sommes bien, ça propreté, ça n'est propreté mais so tali moi décor na moi ça va. Ma ben na eka so tali bon moni topé ça ba chinois merci hein. Ba ila biso ba niovi ba biloko wana mona meke moi so abimi titan so abetika ko ça Karina sali la mutu ça sali la on na ba temps. Ya ko kanga photo normal botine to la muki na tongo bon moni so kanga photo bo pa ba to sanza. Ah, janvier. Non, qu'on saute bateau bon sens. T'as la dégué à moi ça modèle ya bongo. Na éviter. Loin je mets dans ma janvier. Omoni mobile. Omoni ngana na bogarde. Mais elle souci. Omi ba ngo que ça no bogarde. Bogarde neti ba KN. Apenda bogarde. Pour le bat ba ko benga ka ba bogarde faut za pembe. Neti le SU mona ke ba loba ke ba mise o ba mwinde ba benga ko ba bogarde. Ce qu'il faut pas ko la choko bien na pembe ko botama neti bonga. L'artiste va pembe waka yende ngazana to pesa ga po de fleurs po monaka lenga zala kama pembe te wana ko ne ba benga ka ko biso bata mwindi po ba bengo bogar ya moi pasi yango wana ka ondino na lobi omundi ba Fivette ne bazana ngamo personnage chaveni na zawa ngana ko bimana mo ko Fivette po nga lingaka ba fi eboma mwinda te et pou il faut te féliciter mwinda nanda mabete ba mama bolimbisanga na respect na pesa rabino ba na poto surtout na mama la sanité mère nanga Clarisse moyembi mama présidente na peso mbote nga penza monsieur loko na rolo baba mama bolinga ba mère fashion ba ko inanga me boyinanga te ezaka ba vérité oto rolo ba ka pa mutu nyonso to azwa
moi pas azwa moi eloko na ye ozomona mutu azwa tirer moi leçon pour nga pena na ndenge ki mobali so na lingi mwasi na tali penza lokwa ba so na mona penza mona ba opele mona ni na mona ba opele na zaidi na katsalman na peso mbote my love na katsalman tai so na tali déjà na mona déjà ça bon ozomona sikoyo so to vandi penza neza ke to melaki eseli makama onde zalaka to kelala il faut miner zalaka toujours opela quand on mona na raté il faut to mona na net mutu loko la fivette o benenga zawana batu tout ba meka ba sepela te talaka mwasi yo moko mibenga ke naza bien na afia chance na boye nga bazoranga yo talaka ba patron ya ba chaîne télé ya auto yebi o moko vient na ya bila bimana atikala obeta lisoto yo moko mipumisa c'est comme ça moi c'était pour moi s'il faut yo ka misoni ta na bimana ba dunde ba yeba ke pour bozala moi c'est ba o bazio bali vient ça na mwasi na za marié tout ça rappeler mon bateau ozomona nga mutu loka Yvette Pinza na ndema bete na ozwa ndete kande na zabu na ozwa ipete parce que mal propre ya kosakana te mwasi ba géographie ba histoire na kati ya nzoto bisinga mwasi yona ebiseka ke alata mayo de be ake sukula na PC pour nga penza tanga na mukena ngomeka na miyoto ba finga nzoto mukeme bokono te nazana aka boye nazana gravité biso to mela na biso ba chafonte lokwa ba mbela no ba mela ba vitamine kaka nde nzamba kilanga na ozala ka boye chance te choko na chakati na ebite ko mafuta so yinde ni te na sukoli ka mafuta nde zala ba vite fait to kei to leki mais na botana moi ça bien nazara toujours na basi bien de ba loba ke ote chavalinga toujours bandumba pe ba basi ya bandumba o baza répéter le zela na okena mabe po ba bandumba pe baza basi pegi titan ezana bandumba o lelo baza reconnu so ta baza basi mo babala te o to ebike ba mata batalon na ville lelo ba personnalité minene ba personnalité minene so monye penda ke bato bakomi ko envier babala mabala o baza na lelo na ville ya Kinshasa na Congo so tali mwasi wale ki basi nyonso so binga yo ko ka mais boyi ba copain toke musika te na ndenge ya valeur osomona toke musika te asaka pendumba mais babala e batena ndakwa ngape chanter so ba ye na ozwana ngai na boya ka bango te pour basi bakubala kaka eza cop eza musala na musala eza na batu mususu tiandi kaka pusu eza na ba maçon mutu eza na cop wa monike bala ne bazolia kitoko bazo vivre kitoko ça net ngalelo. Merci Janvier. On va commencer avec notre première question parce que vous avez un peu n'habité sur un règlement de Kontawa. Parlons affaire Yvette Kalom. Comme dit Lelo, batune baloba maki Karim Mokonzi. Mais ça tout ba règle. Ça la boue. Tout déjà va éviter réputation à Karim na carte internet. L'autre moni Yvette Kalom devenir dire que Karim Mokonzi mon balu a des vergers Karim Mokonzi Bimanae mais ça fait bazaki battant et belé bandé kolianaye azo supporter même Karim Mokonzi mais lelo avec explosant les ketchup kuna même il a même parlé de que ba vie na bango ezala détruit pour na Karim le ba vie na bango beba par rapport à ma réputation. Bon, j'avais à ma place aux questions pour répondre en calme. Bon, y en a eu. Est-ce que Bandeko, surtout Yvette Kalom, Makambo et Kolobi la Karim, tu as vu déjà que Karim Mokonzi m'a aidé dans ma combo. Est-ce que c'est important que Yvette Kalom monenga yaki bopo na lobela, ninge Karim Mokonzi abimana mobile na habité yo posa pe ndeko za bandeko basi, au mona bandeko na ndenge ni bandeko za ba partager même ba intimité, lelo moninga ya koloba. Yvette Kalom va vraiment parce que à ça peu club naïe et pas comme na américain mais Yvette Kalom internet pesa au Cameroun à vous Janvier. Bon on a ndenge mabete na banana répondre na Yvette Kalombo on répondre non répondre mais Karine ça répondre te ya répondre bangote on moni bangonde bazana banda lelo tilobi on moni émission ba ça Karine on doit répondre bangote aime ça doit répondre ka on moni quand dans la page à communiquer on peut so bato bobeli article alors répondre bangote ngande mino sisa bango makabuto omoni kandi to bandaki nde na okina bona live for bo obi que j'avoue ça on wana mona karinga naza formé na nyonso nazo émission naza bien formé maître Dadi Bigis place ça yebi maître lourd olympique et mandé ayebi asa na kata Kinshasa ba bon séjour na Karine naza bien formé na Karine Mokonzi la baronne au senti que explosa Mokonzi mokili si l'autre a voyagé, as-tu subir la conséquence si a prison na makala
à part kaba souciat à part kaba pied banini oye kaka akota mais succès quand ça il y a mon asso que nous malé dans ça ce qu'on bien formé na kota makala te soit tika ce qu'on mona moko pendant que o avanda 2 ans na ndako na ye balia ba mela ba tambola ba vanda ba sala ba makambo ebele ils ont bien formé na ndenge ya mabete so na répondre Yvette Kalombo au moins moi si faut me ça valait faut comprendre que nga naza mais yo possible ça ka olia ko loba makamba ba puku Yvette Kalombo pe alobi na eka ka somna na loba nano au moins montu ndongo za soko miyebi ke naza il faut tika la ka place au moins là on a sepela un artiste MC Héritier wa tato tourner ya tembe plus que ya tembe au moins déjà le quoi comprendre za pe numéro 1 na ndenge na ye ba monsieur tout ba sala ka succès na mboka o ba tumusu ba benga bango ba complexe o ba tumusu ba sala ba featuring ya makasi o ba tumusu ba benga ba nzambe ya loyebo o ba tumusu ba benga na bango nyonso tout ba vanda ba autorité parmi biso surtout ça na 4 carrés leader on a pas héritier parce que Yvette tant aux moi si il faut y que oui na moi si surtout ba si alenga nini na pesi nomé na grâce capitale moi ça pembe ya mayele ya nini so na salon pena Bernadette wana pena mkolo salon bon ya na bomona na comprendre ka façon na moni na mona que oui ami pe ça valeur ta que par rapport à pembe na ba Yvette Kalombo na ndenge mabeta moi ça pembe baba moi si ya pemba ko tsara ngungité na ndako mais ye na penda dessus à côté si penda ngungi na ndako pour niveau ya lisuma moi c'est ya pembe à côté si ko ngungi na ndako na ebisio iloko elekelinga botambola mibale camarade no intime bolia bomela botambola bopartager o nyonso tout bopartager na yo comprendre que bando dominer bina le cas numéro 1 raison ya koloba ti yo parce que na mon penda que oza complexé na muto achaka choko kwa kari na chaka ne choko aloba labi o ya ba ya fi ya choko mais Yvette Kalombo botama na mundele meti so tali suka Yvette o mona beka za meti tala sko meti wana complexé na fi ya chaka choko mobali oya de verja yo mo bino vandi peko ozo bisa batu en plus nani na YouTube bana no bazokola bandeko no bazotala mobali oyo zane siko azotala ozomona ke batu o nyonso vana na bandako ya ba mabala na bango oyo penda kokota bazomona po mona ndeke wi oza fimoko na obenga openza ozaloka ba légette na bino o penda ke so mwasi akomi na ba période na yo na moni okale po eloko wana bolinga bamona to il faut boire kaka na fu parce que na moni obongo po anini oleki na yo pe o Karine abimana mobalo a divergent banda tawana tango zo tambola na muninga zo mene bino mobali na yo a divergent yo alongoli muninga awa kene tina Dubai po atali grandeur ya muninga na atali gete ye pona misuna bimana ye pona ka sentiment fana futele billet tala na place balongoli billet visa logement tala niveau ba PCE valeur mais yo emsu toke kaka na kuzu kana Kinshasa toke kaka awa pona ndimite grand hôtel okomaki quand on divergent que na ajuana na ajuana ezaleka ba na kozane ba ajuana emsu ne ba divergent que ingeza kaka emsu jeune moi vanda kaka emsu chez bango ozomona oyepe na parler des aka vite fait ndio ko ça c'est mieux bika ba c'est meilleur abongwa mwana oyebi makambo te mais ba divergent que ka tant oyebika des ayar ma bébé ko zapi na tinel parce que mobile na siko tanga monique akoki atali bina ke te Yvette wa tambola na camarade ne bina o Venzeli carte zao tala ka futele bien ti Dubai pour ba ke là félicitations à Karim oza mwasi oza kitoko osala pena honneur ya basi pour moi si so balongolo ba ke bima no ti libanda mboka c'est que voilà na peso valeur ya makase pour hôtel ya grand plaisir yo ba secret wana ba c'est Karim on dira betela yo lisolo te wana ngana zala te peki tita na beta ka lisolo par rapport à ser na biso Kalombo makambo ki oloba obike ayokisi baluba soni ayokisi na baluba soni tazo le capable obeta tolo biso baluba tobunda IDP suana bato evanda mais lelo balobaki basulu bazwa pouvoir te lelo na bazwa pouvoir yo baluba bazwi pouvoir mais kolingo imelie baluba te na makambo izo sala nani tala ko zolo bake mobali noa de virgin yo Karine babimane na Dubai tala niveau siko o mona meke baleki yo na niveau
tala ce que ça baluba soni ba papa chéri JB Piana au senti moto pamba moto loso ba fa ba référence ba tuno yo ki tok yo leki papa chéri tala ka grandeur bazwa tala lo bina ba faci beton o mona bana moto soka beton ce que grandeur ya baluba na est-ce que pesa baluba na valeur yonde to mona ke basa baluba na mibali ba moi différence o mona mwasi ya muluba o mona ka nzoto o mona ka kitoko emso asuba na mbetu yango lozo mona mobala tala ka zolala na yo l'air nyoso tout sola masuba na sola masuba a okimotende ni tita mobali fakima po mobali soka zo mima na mwasi na ndete ba mère bolimbisanga il faut ça na baudeur ya bien il faut ça na baudeur ya bien tala na ba muchulo ka ba benji yekuti mibasi basale la remikolo ando na bandala wa namona ka ndo fanda na hotel mobo azo mwasi mwaza na ba raf 4 ba ni ba bobo la talaka atalika kadi nazi mwasi mobo apembe me akima ina ya kukima siko zo ba bino beti no lisolo po mona bien oza mayo faible ko lingo ndima défaite boité wa mwasi ko Karine ndio za spécialiste sur linga mbala bani aza kitoko moni mutso aza kitoko aza spécialiste aza spécial pour aza kitoko mibali na bino nde bazo linga ye ya so linga bango te bango monde bazo ya envers ye ce que degré faut ta la niveau yon bina na mo bina ke mayo faible bina Yvette bina tete place on a bina simbité bongo so Karine a posté nga estalio na nini page ya Karine te alobeke ya kamwa Karine a posté janvier mbala moko atikolo bisite Karine oye biso Karine lo saba kambu oya no yela ye po di ke bolo bate po dirija biso nyonso yongo tima ka baba ndeko dirija rabino ma dirija Yvette ba nata na tanga ba kombo bango nyonso baza na longole mutu te bona ndeka adirija ka batu nyonso na ndenge ya mabete alelo aganya bino pomotaka mode vie o Karine a vivre yo tikelo vivre ngote ozwa ko tu chance ya star munene ya mboka o lelo pina so azuyo atio na ndaku na ye po bima za déjà na ba famille ba hôtel bi mwana biso abali nani star munene a bima te o mona meke ba famille ba loka ba gauche à droite o akenda ka bandu ndoke bandu o akenda ka goma na ebiso po ba mona neke libala wana famille pambwani libala wana to star na famille o mona meke problème nyonso tout to ba noyele non ko sortir soza mokonzi na mboka oza ministre oza musicien o batutu ba yebi na mboka oyo izana ba famille bazela ka msu mwana ba msu possibilité te parce que so akutene ba yebi déjà za na muke na yebisio famille comme nyos na sima lo mona meke o ya kota ndako nganga o akinda ka bu akota ngaka ke ndeko na bango wana ifaza la kana fachi ndeko na bango wana ifaza kana ministre ndeko na bango wana bosikiseka ba pele sokota mikolo makasi ndeko na bango wana il faut ça kana PDG na ba ya uni mushedi code ya mboka ozomona meke ba tali pendaka ba Jordan Fonseca un super play ba tali pendaka ba cascasserie ka poison bata ba point ba tali ba kofolo mide ba tali ba beda chou ba tali ba Patrick Muyaya bata bata ba kombo ba fait choisir matata omona soki déjà ba yoki ka kombo wana famille nyonso et côté londa parce que Yvette a joué chance ya leader mon temps na ko kombote avant c'est pendant 6 mois 7 mois na ndako comment les bana lettre ni na yebi na ngati na lobana ngati na bona nga otumbola ba na bona nga ko tumbola ba tu pona ka problématique te ba bomba na ndako mais abima sain il sauf tala ba bokile na biloko libana ba comprendre que fio za fia libana ba comprendre pena que fio fia malédiction ba comprendre pena que vie oyo akendaka wawate yeso avandi 2 mois 3 mois na ndako afutela 2 mois 3 mois 6 mois une année na ndako wa parents akeli susu azwi ndako afutela ake 2 mois lisuna libala bozu ezwate yango jalousie angoko tsangana ni ozomona siko na keno pe siko na côté lekecho omoni na batu tout batambola na Karine Fallait que tu pas tout non que j'en faisais na famille te on est Karine à lokota koto non to non ma famille to chona mo mpanzi to chona mo mpanzi po mo tout na mokinde za aka na ba parents aka na famille botama to botama lo wa msu to bate nzambe kutu yesu kutu baze mo nataka neki na transfert bien yobika mais ba bimisele mama na ye ma Maria papa na ye Joseph mutu o botama na nzela bwazate no to mona te banda ba miracle bando salama tout le monde a bimi kamba la mort beauté mutu to azala kana famille lo baka ke famille ba sundula c'est bien mais na kenano na lekechu mo muke omoni na respect à lekechu na lingaki makasi aga c'est tout na ba vie na bino beba elo ke to peso azaka garçon mo baza pena intelligent le msu somoni parmi batuna
équipe nationale ou à Pambouani ou à Zoui na ndenge mabete stabilité au Karine ando zana Kinshasa au penda copier Karine koleka biso nyonso iza lekechu na copier nani accompagner na formation accélérée au senti que ndenge Karine alingaka vivre yango wana ndenge Karine alingaka sala boye penda la date kiska Karine na sens nini ando elisangelo ko tonton lo ngato ando biba na Karine tant na premier déjà moi ba end ba nini boye 50 janvier l'air au faut la montre ndeko nanga au monde to vivre to vivre na sima mwana na mwasi na yebi na ngate soka sala nini soka simba nini so nini de mais ale loko kati na ye au moni soko longo Karine lelo au perdre abi profiter linga au kuma stable tant kuma stable soko lingi okende wasko okende soko na no comme stable net na mikolo yo futela te au mona au vanda na hotel tu vas non pas Karine, on ne va pas Karine, on va pas Karine. Mais ndak moiza a okoya pour zono mais ko bima na obote ko beba na iti. Ata lobi no vanda na yi. Abi moni ngani za. Na vanda Karine tina suka stoka bwana mais il faut na zo fona tabona mituka. Voilà c'est royal sanga a foutre la studio $100. Voilà ndenge ba réputation na bebe ba $100 na yebi. Oh kuna bandu ba makabwana te. $100. Mais lelo lekechu ba village pande. Botami lelo balekechu ba voiture c'est vraiment ndo ki na epi ba chine lelo pas du délivrance salomona maboko Karine lelo o mona mneke ba tout personnalité ba yebi pe mwana ya Karine kwa yeba ki ko gérer ba chinois so moni lelo ba vieux ko tsana ba chaîne ya lekechu ko bi ka mona Karine so ko moni lelo m susu sur 100% lekechu tinga o vivre wana ba fani ya Karine m su ya lekechu ba ko zaka 20% 80% c'est Karine mais l'autre comme singa les que tu as dit que vie na bango azui délivrance Karine acha bango na ba merde réputation na bango abebi sa vie na bango les que tu oui ko bebi sa vie abatu est-ce que yebi ko bebi sa ba vie abatu mona no ko bebi sa ba vie abatu eza na bato ba bebi sa ba vie na bango les lotis lo ba regretter makasi même sous Karine ta commissaire il y a ba musiciens congolais ils na ba musiciens congolais ils na ba boss ebele ba koya mais ce que yo on ba ke ba bebi sa vie na yo les que tu le tambola makolo te les que tu le zanga kalipe ko liate les que tu le problème na famille malgré ba famille souvent na poto mais M sou na Kinshasa awa M sou avant poto ba kende wester bazonga bonde ba macha ki batinda biso nde ba maman na biso ba Gladys Mbala la fête longue jambe batinda biso loka ba Brazil bokomba maman sociale ozomona nde bina batinda la biso na ko sa ote M sou avant batinda ba benga no les que tu ko di ko sera déjà au bombaka isa grâce à Karine mais lelo M sozo benga biloko bité abebisa ba vie na mino kamusanga ba bebisa vie no par rapport à quoi na ndenge nini ozomona po ozamu tout lelo comme stable boy on ba réputation et bemba réputation le réputation no leke tu na peut ne bemba boy M sozo réputation na bien et bemba réputation lelo réputation ya leke tu ba ne ba komi ko envier basi ya poto na ba famille senti que yo ba tu ba komi ko envier yo kutu ba koma lwa yo bi combien ba journaliste lelo oh lelo ba komo la exemple à suivre ba koma lwa leketu ne ba notangelo ba kombo ba Barezi ba Moura ba Jazz Kavulu ba Samu Ebele ba talaka ba tu wana nyoso ba komo il faut to zaloko à leketu ba Barezi ba Moura ba Jazz Kavulu lelo comment on te kane ba fouiller mo ya loko ya chwana longola ba fouiller propre te ba ni na poto na Paris comme kuta koka esute parce que batu ba komi ko réveiller leketu te leketu tika mutama be ke ingratitude na mokili za mabe tala ke ingratitude o ngai janvier na sema ta eloko efutelanga mais papa le mot na bango ba lelo na yo comprendre soko ko longwa to ebi ke wenge 4x4 tout terrain o boyebi leader azalaka moko mona groupe leader azalaka moko ba panzana kutu mais problème était lo ba sala ba guerre o mususu ba ko sala te mais ba sala ba guerre mo loyal o senti que papa chéri na point na e o rason bana bazo lia bazo sumba pona kombwa wenge lelo biso lelo ba janvier oyo mona mleke na vandi pena na keka na bengi ya uli mushedi ko dambuka vieux wana so na tiebo ndr problème o yedinga na tangi pena na boni na bengi ba chinois ba mama autorité bana membre ya Karine Mokonzi bazala kaka bobo kendo ba chinois nde ba kuma miba bazaka kaka baze ebele
baliboma ya mokonzi bamere fashion na bie bakisama lisusu ya kosakana te nayebisi yo sikoyo yo leke tu ovandi na yo ozoloba mpendake réputation ya nini leke tu ozobakola famille ozotangisa na kombo ya Karine tolinga tozalaka ingra te nga azalaka ingra yo pesanga kutu conseil yo kutu bénéficier par rapport à conseil bosina mpo ozalaki na maîtrise mpo ozalaki mpena ozalaki na komikitisa lelo tala ndenge efuti yo biso kutu bajanvier oyo navandi 2 ans oyo bato bafinganga mokala ya Kari oyo bato bafinganga nyonso na ndima mosusu yo ndo anotamona Kari batikala ofinga oyo ya bamabe kutu ya nini boye te me mosusu ya babosi na oyo nga pendeke amemelaki esaki atindaka ye boye mokala na ye ye ndenge azana babetaka ye babenganaka ye ifai kuna zala kutu ndenge yo zali mais yo zui yango kutu mais lelo ko babina ke o Kari abebisa réputation na biso leketu na yebite réputation ya nini yo na internet ozoluka réputation tanto baka na internet église ezate internet ezalo kwa bale nde bakendaka kuna osanti ke onga na sambeleke ezala te kisi équipe okozala siko nde mpe toza na internet eza église te yo ozoba réputation longo esiko okosala su na internet te tikalaka leke tu te kaka masanga nao te kaka malewa nao siko toyeba lobi nango po bato bazolanda leke tu wana mpo bebi koza na kombo a partir ya Karine mokonzi leke tu toza mita malamu leke tu yo solo baboye okamusanga nalingaka o trop oyo baopesa bato conseil obisanga so na mikitisa natala leke tu lemo nazonga penda ifenalanda exemple ya suivre leke tu mais lelo nenga nazala na top ya kosakante msunga lelo msuna baleke tu benga bapusa na pembe na ngate bamona rege mwana Kari ngana la na Kari na ola mukana bino sibo kendaki déjà siko ngana ovanda to kamo fils bovanda suna nda kote siko ngana ovanda man yo zono fils mais mso vita ite mais mso avoya kutu na ndako na ifo benga eno Kari na oya mais soko ye obengi to yebo mso na siwa na ba ovanda biso na si apo benga ende janva kiti ya ye bakotisa leke tu parce que ngazala nayi tala siko décrit. Janvier, on va parler de Sandralina Baboté au Baochobwa qui est maladie. Et pour en conclure, le rachou à Sengi, la Kofiolo Mide, Amema, Manike Poto, Atalata, Babia. D'abord, mes sœurs Nabiso, Sandralina Baboté. Bon, on a dit ma bête. Sœur Nabiso, Sandralina Baboté, on a sœur Nana bien qui a sato suna. On a dit que celle qui est moins vidéo. Ça l'a pas nabi que Nzamba Zaya Batunyo so et s'il y a une maladie ou à sali lokoana aiba que tous ces pays ici ba soit futa mo pa na eta futa na bana bandeko ba koko na e pata la sera batu afana na calme na sala ma sala ba délire na éviter jalousie ngo ya nini ngana mona jalousie za caprice na ba danser zo mo ba danser mais na ki manika lobi ke na mazala na ngo abandeko zela na sisa na zela na ebiso moni ba danser ndé ba sala wana ba danser ba peka ba star moni danser surtout à côté en orchestre na ndé ma betani nga kaka bima na président atika moi CV kende za même sota yobika moi sinon sinda zala so alikite mais nga penza MC penza ke vio na penza to nene orchestre moi lobi nga o senti pe na makambo ba danser tout balinga ngo ya santa penza na ndinga mabete place banzila tout atambola o senti penza ke leader ni na mboko ba muta pa ça pe po e bazara danser kaso na okina mabi o mona meke 20 le apla fia kombo ba danser de belé balinga ki tata tambola ka monde entier taka danser so tambola monde entier kaya ça Ozomo est-ce que M super jalousie M super OK pe na ba danseuse mais na to tanga mo to kutangila ngakoma na bika sita on peut ce exemple que danseuse nyonso so gaza na orchestre so vrai chef da ka mo sa leader bazali mais faut za propre mo leader tango bonne faut za propre na ndinga mabete net kombo to tangila nga fivete na ndinga mabete so bina na orchestre moko M sou mutako bima na M sou mutambonda unako sote kwa mutambonda mona na penzati M sou mutambonda mais batabambonda ngope il faut totala il faut za ga ndé mona kwa ba vina so ba limbonda uzomona kwa mutambonda lokwa ba jimi mbonda na poto alinga tata lika fivete mbona ebiso ke fia mal propre fia libabe fia boma mwinda aboya talaka mutambonda aboya sikoyo moni onto do ba jalousie monsieur zo uta parti na bango poye ba orchestre soit tambola na o wana oyo yebi atikalo bana ete ezana batu peke msupe bango boaki la ban ou pas me rappeler ba concurrence nga boyo so bimana que c'est ton bimana leader au milieu za ndake au moins meke place ba fanda na ba danseuse ya ba danseuse au senti ndake na moni ndake mena so linda avandi pinda père son âme c'est na so ba Monica Céleste ba choise ba nono ba diamant
ozotanga le café kinzoko na mve nani BBC aussi banani le café nzoko nani kuna bosen kombo na ye ozoloka ba bête sauvage ozotanga peleke ba danser banani susu nani susu ba danser zo bien nazotanga ba miet shege ba mondongo pe on pas où ba mondongo na Belgique ozotala même suba petit même son ke ba Gisèle Yamamoto pe Kombo taka Gisèle on a o mususa koma arrête de pia yokelanga eloko oyo restaurant business class VIP Bruxelles restaurant business class VIP ezali na ba cuisine spécialisée na ndenge ya mukiete lokola cuisine spécialisée congolaise pe africaine awa soki okoti biloko tu ya mboka okoliango joli kitoko o makayabu kwanga mbinzo ndakala okoliango joli kitoko awa bilubu tu elamba maka awa bongo biloko ya kotumba lokola soso ntaba mbisi awe tumba maka joli kitoko na niveau ya kosakana te olie oza mobimba na restaurant business class VIP na Bruxelles bazali pe na mobange na salle oyo baorganizaka baaktivité ya ndenge na ndenge lokola ba soirée ba anniversaire mariage conférence pe baaktivité mosusu ekoki kosalema awa ozotuna ngai soki ezali wapi restaurant business class VIP na Bruxelles ezwami na adresse oyo 39 boulevard Jubilé Bruxelles 1080 métro Riboucourt l'une 2 P6 3051 arrêt Jubilé awa na restaurant business class VIP na Bruxelles yango nde nzambe ya babilubu o etali ba congolais pe ba africain c'est naturel gardez bandi na yo toujours Placide et Bio le patron de business class o senti que ba danseuse o bazana ba kombo lelo exemple à suivre on a que so tali omoni ba Shakira omoni ba Louise omoni ameke ba danseuse ba kombo tali omoni ba merveille ya Mado omoni ameke o tali omoni ba Philo petit so Philo na peso mbui ozomona on ameke ba danseuse bana ba kombo ya tikolo sala ngote atikalité reconnue soko ba ese ki danseuse ya kofolo mwe ba boya na ebité mso foza ya dakumuda ou bien ya vile mso to kufa ana bandal vina biso shora mbemba malgré shora mbemba bisa ba bato o bakenda ba poto senti ba kenda koto ne ba nono ba diama mso ba shora mbemba pe o ya koza pena mso ba danseuse na ko batana ba orchestre nini yoka ba kibinda nkoi nesku na ba la team na ebité ko tsoka a peser parce que au sala ni kombo tango lo ba makamba ba danseuse faut tala ba danseuse c'est que jalousie nous c'est ko te ko taper ba fivette botala Sandrine na viva kitoko magabi na nepe suta kota kutu mona YouTube emso émission vana na pana vanda na vie mais ye Fivette vanda na studio omoni studio Fivette vanda na ko ndenge to bazolo bakier tokota mamsuna stabilité toke no stabilité omoni stabilité ya bien na ndenge ya YouTube na ndenge ya basi on a dit que ba posta nzoto o ba ndako bien o na Kinshasa omona ba sinta kapa shoke pale ni kitoko asinta kapa cha vanisa loka ba serma miso ba bibi kapinga mama lopangu kutunde ba vanisa makambo kitoko Fivette banda to yeba no filma studio na hote omoni bato basa na internet soko vanina omoni soko sala jour mususu bozwa ba sala te émission omoni ba studio zalaka lutu mbeli baket na bilamba na faire en repercer nion c'est si kamoko yaza kuna tante ona na cuisine te yene zalaka ote na za na garde na sala na ngote na ba bilamba na ba saki nyonso aza kuna ta na salle de bain te ozomo tala sko niveau a bongo zo se comparer faire la sauce ndali na bazana mbasu j'avais kasi bato emsu pe na ba bongo wakela pe ko sala pe ba Fivette qui jalousie na qui danser aux 8 emsusu pesa gel show merci emsusu pour na studio pour niveau télé ngana o ngana yebi jalousie kaka Fivette folia ka micro yaka kota na mondo otamboli makasi na balembo vanda apa bandeko mabe ozotambola parci par la ngako to jambe moni ndako ona banda ko futela na vie na ngai ya liboso to na longwe pa Karina na hotel na bandeko vanda hotel tika na expliquer na ndeko vanda hotel mais toza na mapango na yolota na kilo luka faire taka na hotel na futaka par jour $10 beta sko na mois ya combien 300 mais ce que yé ko futela na ndako ya $100 ngana vanda nga vanda ba dibamboma
bato bayebi chambre tuna bamasa na babir bayebi chambre salon toilette na kati na futa ba $250 fivete yo kosala ngo te nga kocompare nga na bato tomoni nga nza basala nga mobali soso bake omura stabilité ya nini omoni chaîne na YouTube na osala te oyete na osala te Karine lelo ti aza Karine wana banana Kinshasa te kenda puta tikala osala chaîne na Kinshasa te sala ga na poto ozomona bato onga na komona ke lelo MC na kobanga na ba chaîne na kotanga kam su 4 chaîne 5 chaîne na boy ba stink ba Frank Steban ba Ken Piana na tangi ba nani susu ba Mike Lokamba ba Bibi Kapinga ba Cynthia Kapashi ozomona ba chaîne na mona ba coach saka net ba chaîne na mike o na éviter yela na relever du compte ya banque na yo oyo mbongo ozo rapport beaucoup ça mona banque na mona so binisa ta $1000 ata $500 na chaîne non le bimate mais nga so na vandi ba chinois ba bana mambo na bato na yeba na bango o senti ba vena so ba gi basket mo konza double contre na vandi bo vena nga zando ba Nixon boutique ilamba na vandi bo vena biso gi bokopolo kude ratakate o senti benda ke mobali ozo so na bengi ko ya so na koti bilamba propre koti bo na bengi code des oya ba chinois ba my love o mona yona boya mo sa chaîne poa na ko vana na moi pe na toucher pe 1500 ce qu'on a ba la chaîne mo ba no pesa ngamu to passe na gérer na zonga bo par rapport que le lobby so ba janvier to pesa ni sala o ça que oza na chaîne te ba stable par rapport même sur stabilité même chose o mona par rapport ya pesa si manga na pesa te. Merci Janvier. Stabilité avant d'avoir. On va foutre là. Par rapport à Maniké. Tu vas dans sala, na va na souter. Par rapport à Maniké, le reste na kei na voyager. Né na ke Turquie. Toi na zonga, au monde nga penda ke chambre salon cuisine, il y a propre quand des Karine ezala. Tokomina suka. Bon, qui m'a pardon, c'est ça m'a pardon. Ba propos le rachou. Ba propos le rachou, papa ya Maniké. Nandenga penda ya bien. Tomi pesa valeur na valeur. Au moins le rachou le lova na tipa na bango. Mais Maniké avant da pa na bango. Bavanda na mama bango ndako moko. Mais Maniké futelaka. Maniké vivra ko sabana bana batanga. Bana msuba zo ba diplôme. Ozomona ke moi sans responsabilité par rapport à msundo bo Maniké bo mais ana bana oyo penda mitu peso sala. Mais le rachou yo a jeza na ok. Parce que babo benga on qui muke mais si beaucoup pas m sous grâce témo bali m sous cause appel mon la grâce témo yo faut le capé bala yo faut le stabilité mais on finit malika pays yo peka bala mo ba na yo pe le m sous par contre tout le monde que YouTube a refoutu abino YouTube a refoutu abino na ba tembo te na ba castel te na ba tino loka catch mo yo la te refoutu roté pour ngana m sous be to ke ne pe mi place ba kabeno $20 bokaboli pe zo mona tongo linga stabilité lo bana Maniké bo mitala non personnellement le royaume Maniké leki na makambo aleki na succès le bara que M sous mal géante il y a merde c'est comment les cas zo mbongo Maniké ba star rebelle ba bien Maniké za star na internet sozo tanga ba tapo Maniké za lia yo benga o Maniké yo mo zo na sens ya responsabilité na yo na sens on mi benga ka bébé gu mais qui gu ango ti le zo bala ti débité so mi bala ba ya ka ba yo ka ngai comment ngai oh moi s'il faut ça bien il faut ça propre il faut ça goût au mi bengi là au même temps moi ça zo ma ngana boy il faut ba système pe ça propre parce que yo ka kopenda ye ndipo na tali penda ke massa na ngamanya oyo ba leke sanga javi na okanga na tali penza bona simba mutu ngabi ngai ya ndenge ni na vali loka Cédric Panda dans son plein allemand au senti na tali loka penda ke ba Isaac Parker na tali loka ba Manu Mwendo vena nga ya kati au senti ba maître lourd olympique Mandembo Jeux olympiques babi yo ne penda super babi mikolo tozolia tozomela tozolata 4 catch maître Dadi Bigis ya on azolo baka ke pona bongo loro pena ngana ki le place mo sanga babi na ngana sengi pardon na ya ko ka émission ko place na na makasi pita place na limite to kata no émission to kata te zela no to kata émission place pena na ya mabe ko ba chinois balo babna ke na to obike na otomboka po ani nandenga mabete obanga Yvette Kalombo te omoni na za tita omoni ngai so na fuka maloka vena biso la coste na fuka mananga fuka mana maison mère yango pila tita na fuka mananga omoni ka muta fuka mana ba missionnaire la coste parce que ngana fuka mi lokwa artiste na fuka mi lokwa star o ba baby na internet première fois afuka eza janvier ne fuka ndenge na so bana yulu to fuka manga par rapport to tala ba grandeur vena so la coste so afuka marabu atare grandeur ya wera ensemble ya wafuka mangasiko talaka na yo gandara Yvette Kalombo mona moté janvier ozomo na vandi penza mutu loba fivete
Ah, j'avais eu quoi FIV. T'es non qui est. Baleki babi yoka nga na sengi pardon. J'avais tout quatre émissions pardon. Nga au monde internet mutu na senga ka pardon batu bayebi on a tchana c'est l'effet internet ezaka carré. Obiti na tala avantage na. Tala ba miseni nene ya mboka o bakanilanga. Bah on peut bana ba américain janvier. Donc ne biso ba miseni nene ya mboka o bakanilanga. Yango na lingaka artiste nga yepe na fukamela ka eso emsanga benga nga izaka héritier. Pour nini ayibisa nga janvier mundu mozana petit nga wa soda yo caché ça na vidéo na vidéo wana comme ko ba kanga kaka vidéo libosé bi masanga mnake j'avais caché ça te moi na yolo caché ça te ba kanga te taka na bana ko sieta le papa sera sieta pour na pisano Ronaldo nga ko na sieta pour na héritier pour mon ami caché ezate na vali na kisenga mutu lokola Fivet bana na mikie nde bazalaka wana ba peta posa nzoto na vani na sengi bango pardon nga janvier. Merci Jean. Na senga ta fe na ki sinzoka pardon so na bebane bon ke na fa bena tele e vena na ken pena makizembe na sengi pardon na vali bena bona tele bena ye na o batikali bena na vani na internet na sengi pardon il faut zakari bonnet mtukula Fivet aucun senanga na ndeni yo moko nanu kutu bakanga au moins 4 fois 5 fois 6 fois pour ani bakanga pour ça na relation bien té so batem so ba cotiser ka batem internet ba sengelo ba pardon yo ndo ba bimisa yo pour ça na relation té yango ba bengana yo pas faire rigola atala pena ke mutambo orolobela faire rigola nini j'avais merci faire rigola artiste il faut moi ça la propre il faut ça la nanu na réputation ya bien yango ba bengana ba tika ba na biso ba petit na ba gouver lelo senti que faire so atali gouver biso ko ba janvier to ça pas héritier Tilelo nazalaka toujours batu ba bien bengana momo na lobby janvier na vidéo na héritier Tilelo ba yoka ka Sony. Merci. Nga na vani na senga bino pardon. C'est na Clarisse Muyemi. Merci Jean. Na peso ba mbote place ça muta memenga kuna omoni koto nga na kovanda te so na kende après ser na Clarisse janvier tala ka muta bemanga kuna oyebi muta bemanga kuna demande de compte janvier ye ana fondation na ye asololaka na ba carrière na guerre na bango mère Clarisse Muyemi mama présidente ya ba ONG ba makambo ebele azalaka na première dame sikotanga ebisanga janvier na même en place na ketala petite na nga malika yep na za marraine na banga avenga koto kuna na ko komate par rapport à grandeur na nga ser na nga kuna na ko komate atuninga bi ko komate pour aller n'habiter moi ba yuma ba za kuna so ba moninga ba linga ba se crier msuba ya kosimba bonzoto de Karina la tsanga binanga janvier star abunda ate star faut qui mama kabo star faut za na palais star faut za na ba charisme mo ba place ba tumususu ko komate o no mona ke Karine bondo moni rarement parce que mère na nga mima nga place wana parce que na talika par rapport ya to ya mère Clarisse Muyemi mama présidente na bimère na kokita singa na place na ozana yo mutu oyate abi wa pousa na te 20 jours azala 20 jours abinga ko jambe ni mère place nga derrière mais nga kuna tata en place nga na za tata na ba mutalika su banani ba yeba mais ça ko fena mutalika singa na ko koma mutalika ba des habits jambe talaka grandeur na biso oni mutu oya otuno likambo na zati na vanda be place na bato basala be émission tokobeta ye tokoloba na ye boye tokobunda tokokangisa ye amata ba avion na ye na vandi place wana na yebike azala pete na mona ye pete soka azala na kati ndaka ko bima te pa bazo na zala na bango ba c'est Clarisse omeka ata jeto so lobby parté makala bazo signaler sur la kenda kona na vanda na senga bango pardon nga janvier merci janvier o azana image nga senga bango pardon loba botika kokosa o azana image nga na benga muta benga nga na bango nyonso o pena na comprendre que habité suna za pima wa force na ben janvier o moni na zana no kokangisa yo janvier ti samedi no kokangisa na Alexa bo natala na kombo na été natala été nene mais na yebisa ye na salle émission na banga te le toute la journée dans la journée lundi ti samedi le kinda bakani na pété na vandi merci janvier natali ba paramètres loka bobengaka o Yvette filelo muta benga nga lisusu ser na nga binez wana peso bote ye peut-être ba makambo akota akote mais ndia benga nga tsenga sulule na ngai par rapport à ser na nga na sulule très bien to sulule bien yo yibi yo ze nga muta benga nga na ndenge ya respect Carmel Odia janvier okotinga suna délire on habite Carmel Odia yo ça sert na nga yebi une place to kutana na yo to solo la ko yake pa na nga janvier ndeni bien janvier comment finga nga janvier na ba reconnaissance na vie na yo ya botala boy yo ndo mona na chapi na senga bien c'est bon merci beaucoup merci beaucoup mais bato batikali wana on est à la fin de notre na kima ba misa mine na mboko merci à janvier na vandi
Merci, Nassar. Merci. Ah, on a 5 pardon. Merci no Karine. Omoni Karine, Karine aussi la bino émission te kanga. Toi aussi la année la bino. Merci, on est à la fin de notre émission. Karine Moutologa et Fifet en merci à la fondation. Merci à Janvier. Il faut le j'ai des douches, il y a bien, il y a propre sous Colonango. Il faut le cabadéo, il faut le cabas parfait, il faut le cabas stick. Est-ce que yo font pas parfait? Yo di stick. Merci beaucoup Janvier. Yo di déo, yo ça parfait bien. Fifet. Merci on est à la merci on est à la fin de notre émission. Merci à la fondation. Merci à la fondation. Si bala la réforme pour maga mwinda ya repelisa te quoi ni. Boniko te faut le bala bango. Janvier kana émission. Kata émission. Monsieur Katani. Papson Makungi, omoni ken biana. Aye, yo ndo ya pesa. Fali yango. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? Gideline Mokonzi. Ouais. Ah, ouais. This is London. This is London City.